Bonjour, bonjour, salut, na bandeko nyonso balandaka Eco RDC, Eco RDC nde makambo. Merci beaucoup à mon boss Jean Thibaut Chiba Bababi, trois fois plus que boss, hein? Mon boss, vraiment. Merci à toi derrière la caméra, Verdi Yoka 24 mise au point. Et pourquoi pas à Bob Molema, le suprême. Pourquoi pas à Nora Kalonji, moi, ça pembe na kati Eco RDC. Joyeux anniversaire à toi, Nora Kalonji, Mbotama Elamu, Obotami Mukona Lelo. En tout cas, merci beaucoup. Et pourquoi pas na Miss Mongo, Babi Bino nyonso, ba Mbote, Ebele ya Ebele. Merci beaucoup à maman Brigitte Nkongo, motema papa Willy Nkongo. Merci beaucoup à maman Jackie Kilaba, Mosa Munda Leki, Mosaka Nelengi. Et pourquoi pas balobi Patrick Tshisekedi Maboko Banque, moi na souka ya famille présidentielle balobi Patrick Tshisekedi Maboko Banque, merci à toi aussi parce que sans yo vraiment donc mes Fanny Katale na simbi micro te mais na temi pété donc elongo na Nzambe, merci beaucoup donc koza bina na ba camarade bongo esalaka bien makasi. Merci beaucoup na bande kona so bozolanda biso mokona lelo eza bongo tango bomoni Fanny avandi seke eloko ya malamu ezali ya motu ye ezali parce que tosalaka mosala mpona kosepelisa bino lolenge bino bosengaka biso. Mokona lelo Fanny Kataleya na zongi lisusu na kati ya commune oyo ya Kasavubu wapi place oyo toyaki kosala liboso télé-réalité na ndeko na biso, mais lelo lisusu tozongeli ye avant que nakende na oyo eza bongo mama ya motu ya lelo nasengi bongo na Verdict Yoka 24 mise au point, mise au point vraiment au fongo la biso comme ça bandeko nyonso bamona invité na biso mokona lelo. Bonjour papa. Ouais, bonjour. Bonne santé. Oui, santé, ça va par la grâce de Dieu. Voilà. Maviokele, tu as kosala déjà télé-réalité et lelo oyo toye kosala no susu émission mususu. Mais par rapport ya ba fan na yo, tellement za ba fan ebele, ba sengi biso susu tozongela yo awa. Mais apparemment tosalaka mwa résumé moko ya mukie oyo kosala susu rappel na ba fan na yo pe na ba abonné na biso ya Eco RDC. So kosala mwa résumé ya présentation na yo, place où t'es là et puis tu continues. Ouais. Présentation déjà yo présenter nga Maviokele. Place na uta na bandaki pa ngadia de ngadios. Lelo siko na depuis 2012 na quitté ngadia de ngadios, toza siko na vie de loin. Donc naza chef numéro 1 ya groupe Tout vient de Dieu de papa vie de loin. C'est sa présentation nanga pona nga yango wana. D'accord. Merci beaucoup, mais par rapport à tout est no télé-réalité et puis ekoti moi arrondissement il y a télé-réalité par rapport ya ndengo sala ki yango arrondissement nango eza ndenge. Ouais, ça va pena moi bato bazo benga ba oyo pe bakomaka bazokoma oyo ba conseil pe ba opesa ba conseil ka ndenge ezalaka. Ça va, ça va pena. Par rapport ya ba balandi nyonso ya Eco RDC bino moko boyoki nde nini alobi, mais remarque nini oyo okoki kopesa yango par rapport ya Eco RDC côté technique, côté ba journaliste ya Eco RDC? Bon, côté ba journaliste nayebi bino nyonso te, nayebi kaka mingi yo, mosusu tozala no na ba tournage na ndenge oyo osalanga ba émission. Ba misusu mpenza nayebi te oyo nakopesa comme conseil epai na bango nakoyeba te. Yo nde oyo nakoyebi so faut tika vie ya teti. Faut tika teti. Linga mosala no kaka ndenge olingaka, mosala olingaka no yango déjà ça va. So longola sikoyo teti na embrayement, hein? Ah, yango kaka nakopesa comme conseil. Na ba cameraman na bino moko nde ayebi ofilme te. Oyebi ete oyo ayaka ofilme ba gag moko boye tosalaka. Or théâtre na émission ba filme yango nde moko te. Ye banda otelema na caméra boye lokola moto ayokanga moto anyongo sikoyo akangi porte ya lopango na bango abima te. Mais oyo, oyo ozoya ni mikolo ya mokuse oyo osaleli nanga première émission na deuxième émission, ye nde namoni na bon mpona ba émission na namoni ka ofilme na ye bien, omoni te nalobi na eloko te. Yokanga kaka eloko wana moko lokola ezalaki mpona théâtre, abetisaki oyo libaku yango nde ebomi nyonso. Journée wana na nyonga mabe. Limbisa. Oh déjà oh nabi amoni nga malamu nalobela yo. Omoni nde nalobi boye soki nasisi koloba esili. Ke nabombela ko na motema nga banki na yo. Tuna no ba question okoka te nde. Eh, Maviokele, wana nani nga? Eh, yaya, jamais na banga ni yo ni nani na respectaka invité na nga, na banga ka invité te, la seule muto nga na banga eza oyo azala likolo point barre. Donc na respecta mutu tout. Eh, mais na banga mutu te. Respect ezalaka réciproque. Soki yo respecte nga, nga mpe na respecte yo, ezalaka bongo. Ouais. Merci beaucoup. Merci wana tozo continuer. Faut bo comprendre kaka ke toyambi euh, maviokele. Moto ya maboke. Faut to comprendre que toyambi moto ya maboke. Mais par rapport ya maviokele, komona maviokele boye. Maviokele opesa combien? Na kilo. Eh, na mata kilo kala na bosana. Eh, ya ya yo yo sakala na mutu na nga so na pesi yo ya yo ekopanzana. Ebele makambo eza na mutu nakenda koluka nayeba lisusu napesaka combien. Mpo alingi kopesanga badevoir bon. Maviokele amesaka combien? Nyonso wana nayebi te. Bongo sikoyo soki moto alingi atindela eloko bon pantalon maviokele nde nayebi keche nalataka 42 43 ocomprendre pantalon mpe pantalon mpe naloba pantalon nalataka eh, eh. Okanisaki ekime osambwe 33 omoni. Merci beaucoup na ndenge tozolanda. Merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Un grand merci à ma maman, babi mama na nga moko eh, Anto Stret, motema ya Mario Stret, petite sœur propre eh, Jean Tubo Tubobwa. Eh, pourquoi pas babi eh, bandeko nyonso balinga Fanny Patience Ibembo Pachanga la star. Merci beaucoup à toi aussi. Toyebi bongo awa Maviokele. Eloko ni vraiment Maviokele ozala soko olamuki na ntongo Maviokele alobi ah, nde nalamuki ntongo boye nga vraiment nalinga kolia eloko boye mpona na se sentir vraiment ke nalie. Fufu. Donc ngai journée wana soki nalamuki bien naa na parcours ya molai na bandamba moko kolia fufu nalie fufu nakei na nga banzela na ngai na ti na kosilisa na koderange makambo ya nzala eketala nga lisusu te. Fufu yango olia yango ya pamba mpe na accompagne biloko olia fufu ya pamba te na mai lokola R10 te kai fufu te biloko nyonso oyo ekutanake eza wana na fufu nalie kipano te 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 olia mpe fufu apio fufu elali eh nano moto estomac naboya fufu elala etraitaka estomac. D'accord, merci. Mais sikoyo ndeti lelo boye soki lelo tolobi ke Maviokele obima. We na obima naza na tournage donc nde na boye ko na charge naza na tournage tournage wana il faut nasilisa yango 15 heures nazongi ndako nazwi babagage 17 heures nake Matadi. Mais est-ce que okosalela bafan na yo eh, fa, eh, mwa faveur mo boye basengi yo kaka juste ke baa na besoin olamba baza vraiment bafan na yo babi te biso mpe tolingi lelo Fani Katale azongela Maviokele tomona Maviokele ndenge alambaka. Kolamba biso eh, nano na moto ya bandundu 100 mpena muyaka biso bakolisa biso na bapalin na biso so outi ntiki oye fo olamba ezalaki mare aoyebisa biso abi eya mabe te eza bien mpo na yo moko lobi mpe okóma mobali eh, okóma mobali ça veut dire okóma jeune garçon soki nano obali te esengamaka mosusu yo moko ifo osala yango kolamba nayebi kolamba presque nyonso ouais. Sikoyo ndeti ngai na verdict yoka boye nde toye mpona kolia tokolia nini oyo kokolamba mwa vite fait lokola olobi oza na batournage oza baparcours ebele mais mwa vite fait mo bokolamba nini? Soki nakolamba nini mwa vite fait bon ah, mais wana ifo toke wenze ndeti totala oyo ewumelaka te tozwa yango rapide tobeti yango te. Kasi ndeti nini? Yo ningi tolamba nini? Question eza yanga, baréponse eza yanga. Ah, neti nini même mipanzi même dongo dongo na mbisi ya kokauka oyo kaka ekuta na wenze eza nango wana près esombami ebetami rapide mpo nga mpe nazwa temps oke tournage te. Mais tolia na mbongo no oyo biso oza mbongo ya na mbongo na nga eh boyokelanga mpe mawa ko toseni mbala nsima boye nasali dépense lelo lisu na dépense. Bongo esali oza star te. Bokam eh? Oza star. Ah. Artiste monene Maviokele papa. Oh. Maviokele bo star nde azangaka te eh? Impossible. Impossible comment eh? Impossible comment star azangaka te. Donc tokolamba ou pas? Tolamba me bopesa mbongo. Okangela ngo mpene elongi biso oza mbongo te tour oyo Jean Tubo alobaki abi tolongoli concept ya kopesa mbongo ya kolamba ekomi ke invité ye moko aye toye abimisi mbongo ni ye moko alambi ayambi biso. Mais soki nalambi lelo bolie bozongiselanga moko bozwa. Kai nayeba. Ok, tozongisela. Ça va, problème te, kasi na olamba. Cameraman no alingaka nini? Nalamba la goût na ye. Baquestion eza ya biso, baréponse eza oh. Yo lamba selo yo selo cameraman na biso te. Verdict yokasali yo nini mokuse? Verdict eza problème epando. Te, mikuse eza, eza bataille moko eza biblique, eh. Bakoma zache kita na nzete lelo na olie epa na eya bataille moko biblique. D'accord, merci. Tokokela biso ka wenze. Ok. D'accord, merci beaucoup. Comme ça, yoka tokenda na biso wenze. Donc tokende na caméra nzela nzela. Oui, kasi fo mamona mpe nde osomba bilo ndenge odiskutaka nyonso wana. Ah te, kodiscute nga nayebi olamba, me nasala wenze te. Oh. Naosala ngo kaka mpona émission. Esala mpe bien ti bafani no basepela. Sikoyo, ah, esenga yo nde okakolaka. Oh, ngai nakakolaka ndeni? Ngai naza chroniqueuse, naza naosala émission na ngai, ngai nakokakola te. Te, apart mpe kokakola, yo nde oponaka eloko oyo otya yango eza malamu, eloko okotya yango te. Wana moi teke na ede olambi te. Leki no aye ako ayokaki kolia eza. D'accord, merci. Mais apparemment, pour tozwa mpenza lolenge Fani Katale ya Verdict Yoka 24 mise au point, tolakisa mikolo lolenge bakataka fufu, ekosenga biso toboye mpo maviokele na kolanda pa maviokele amuta monoko makasi. Na kolanda pa maviokele aza vraiment muta monoko makasi na boya asambusa nga. Mpo aye kosambusa boya okutana ye na tournage boye. Nalambelaki bino ti bopesaki nga mbongo te, donc Neti dépense oyo nasalelaki yo na émission ya liboso na bando olobela yango fort, eh. Oh. Eh, kasi ezalaki émission no bongo yanga nini na kati osomba biloko ezala nyonso biloko. 20 $ nyonso ya biloko ezala osomba biloko ezala moins, ezala moins de 10 $, ezala likolo ya 20 $ équipe biso te. Donc biso l'essentiel topesi oyo eza budget na biso, topesaka 20 $ na mutu nyonso. Ça va, toke mpe na wenze te mpo na ta tokende nde kosomba biloko na direction. Direction? Ba, alimentation Birmanie. D'accord, yango ozosala kwango lozos. Eh. Omuta kwango. Yo mpo lozos. olia. Nga, oh, napesi mbongo naolia makasi. Olia epa Donc bato. makasi, eh! Na émission elubu nalia makasi, tolakisa mpenza mikolo lolenge bakataka fufu. Balambi biloko oyo olingaka te. Naolia. Ça va, non, mpe bomona te eloko na kolamba lelo oyina nga. Eh, bon, l'essentiel olamba noka toyina yo, eh. Ok, Eza nano merci. problème te. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Wana bongo toke bongo wenze kotika papa na biso Maviokele asala wenze, tokutani bongo nsima. Merci. Nayoki na mboka babeti mabonda eleli brunkutu brunkutu, sango malamu na matoi ya bato epesi Eko RDC. Balobelaka politike, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Tiana ya miso. Couleur ya Oh bébé. Ndimbi. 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 Sans français. Zanu kaka wana, zanu petana. Elubu ya basta amama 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 yaka kotala emission na bino yango oyo na ndenge ya tele réalité amama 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 amama. Eco RDC RDC RDC. Kuna bandeko nyonso balandaka Eco RDC, voilà, touti bongo wenze, tozongi bongo tosenga na papa na biso Magiokele a a présenter biso biloko oyo auti kosomba. Natili okiti ngo mobali pasi. Pasi ntango olie omona pasi. Limbisanga, nazoyede yo kaka. Eh, bongo ozotindikisa nga dende ono boye, likambo ngo nde oh. Nalambaka mbango ya ndenge omona ngana. Soko wana obandi nono opelisa moto. Moto. Oyo reshwa bokoko, eh. Moto yango esema te. Oh. Yo kasi reshwa peto yango. Ok, wenze biloko no okuti osomba, oprésente biso biloko. Eza pesa mesana bozwa mina dongo dongo na mbisa okaka. Oyo mbisa okauka mungusu. Mungusu ko. Eh, na solo lisusu ye. Oh. Bio oyo oyo babenga yango bio zola. Moi biloko, donc biloko elambama lelo yango. Ok, donc dongo dongo olamba yango, okosangisa to otiango à part à part? Non, na osangisa yango nyonso. Nyonso nzungu? Nyonso nzungu moko. Nzela nazela sikoyo meseya omwa nde na okata dongo dongo. Normalement biloko mosusu po ezonga nano awa. Sentir, hein? Oyebi opone. Nyamekso. Po potanga buzoba, toyebani. Eh, Nzambe. Ah non, la pango nanu. Donc okosokola ngo boye combien de fois? Ouais, deux fois. Deux fois po euti na wenze te. Naosukola sukola ngo nanu, après naokata. Sikoyo ndenge osangisa ngo na solo boye, esala mabe te? Te, mabe te. Yoyebi solo te? Nayebi yango. Kasi mabe poa? Mpo bato mosusu balamba solo à part, basolo mingi esangana nde na bandeti bitekuteku. Solo ya vert yango mpe ya vert. Ndebisanga lamba kasi. Nzela olia, soki ebimi mabe nde memanga sango, soki ebimi malamu nga na panzi oyo sango. Sango nini opanzanga? Olie epa na ngai. Bonga nga déjà poto momba bayebi ke fani bilialia, bonga na okipe yoka yango to yango te. Bayebi yoke bilialia. Oh. Eh. Jour ya, Bilima mona ya, kutu ayebi. Ya télé réalité façon olielanga ngulu. Bofani nalia te. Mais tolinganaka te. Oh. Osalisa moninga badepense te na niveau wana. Oh. Toyeka nalia, baliaka, on sait jamais. Donc omoni. Laurette Chibobo, mona boss aza boss, Laurette Chibobo, Jonathan Chibobo. Omoni ti nde na olamba boss boye. baza ba boss. Hein? Donc nalambi yango na gwa Pichulingo, le père de la Le charité. père de la charité. Eh, Le lait mutu, fort, hein. mutu malamu bayebaki na ntango ya pasi, donc aza mystique. Bason excellence akoma Ngala de Dirblin, mobali ya mama Chantal Mangala. Ok. Eh, bamama Pascaline, mwasi makasi na kati ya Irlande. Omona mina nazolamba me na bagwa bato. Enga la lambe. Olia. Naolia makasi. Quantième tour na tuni olia. Ata 50 000 fois. Naolia makasi. Bon, bon comprendre pena mutu a présenter émission yo. Kutu ngai eh, naomona nanga mabe etalia na ye mpo na nanga na ndoki te bonso akokutana epa bandoki olie ozwi na kindoki kindoki surtout na babiloko ya boye komekaka te eh. Talaka eloko azei ndoki ndoki azokota na pete na nzoto. Ya pasi mpo na yo. Ya pasi eh? Ya pasi makasi. Nga kasi oyebaka te ke eza pasi mpo na Willy Mamona, Mamona ya ba Willy na kati ya Suisse. Wana eza libanga ya Jean Thibaut Chibwabwa. Ah. Donc omato kita. Na kati ya Suisse. Na Eh! kati ya Suisse. Na kati ya Suisse, eh? Papa Edo Kaungu na kati ya Suisse. Vie na ngai kumu ya pape ya mère V. Ya mère V ba Ba mère V ba solution. Bango pe na Suisse wana. Ba Ya na solution ngai suka kaka kuna. Ya na ngai José de Londres. Sida Bilele. Sida Bilamba na kati ya Suisse wana. Sopa Michael. Eh. Na bosani te mutu présenter mission. Sopa e full fort. Ozoti OK, oh kuna te la pompe, ke na da la pompe wana. Esther. Yo mto fungoli porte ya Esther. Nayoki na mboka babeti mabonda eleli brukutu brukutu sango malamu na matoi ya bato epesi Eco RDC. Balobelaka politiki, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Eco RDC, Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Bamama bayaya baleki, site nini ya internet botalaka? Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site nalingaka mingi oyo nga na Eco RDC. Conception ya boss Jean Thibaut Chibwabwa. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. With Bob Molema, Fanny Gadalea, we don't need no fake news. Daniel 4x4 de la presse congolaise, verdict, your goddamn team is good. Nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo. Sango ya Congo elalaka na Eco RDC. Boss Jean Thibaut Chibwabwa, tokomema bango kaka, tokokende na bango kaka boye, tokonyata bango kaka boye, tokopina bango kaka boye, tokokimisa bango kaka boye. En tout cas. Comprends je? Naomona ndenge olamba ya balambaka kaka. Te, nabosani eloko moko. Fo ekota bicarbonate. Oh. Eza azei yo moni yango ya ndenge. Kaya azei ata olambi otie bicarbonate te, ezalaka azei. Te, wana belambela bino akala sela ya mpere ema lokola olakisa. Naolakisa te, bazokatela yo nde simba o motu monoko aswi nde tya suko. Oyebi oyo osala eza injure, motu momba monoko lokola soki nini. Ngabi motu monoko no, kasi kolobaloba te. Ah, balobaka nde kolobaloba. Yo oloba monoko lokola soki nini, eza injure. Eza émission, mambo osala pete osala ondike eza émission te. Mais Sami Cointro ya bacointro. Soki eza émission, yo osali mabe, baloba te. Yebisa pardon, ndenge biloko par rapport ndenge ozolamba bango boye mpona yo. Oh oh, pressé. Ekosala combien de minutes mpona ebela? Normalement ewumela pena te, parce que dongo dongo ewumela pena te na moto, surtout nde na tiango lisusu nini, bicarbonate, ewumela te. Donc kala te tozoni. Kala te. Fufu kuna naoka to. Arno e kupi lekisa na nzete afu na kati ya fufu. Nakoyoka lelo kupika kipamamba olamba te. Ese serviette lelo kupi lelo. Balola mpenza, balola te, tika, zela zela, tika tika. Ozobebisa nde fufu. Te, eza bien te, eza bien te, ekangami kangami, babalola siko bongo te, fo boma mbumoti. Kupi ozwa formation, oyoka. Nga na age na ye déjà, ndako na biso banda olia baye mpena na biloko boye, nalambi mpe badame, ocomprendre? Bon, bango bana baandroid ya moselulu na écran. Android ya lelo azanga mutakala. Lelo loboko ya mavioke lelo. Kutu dongo dongo oko nga na otanga ngo pene elubwa bikolo ndenge omona, mais oui, ebimi na konte elubwa bikolo pena oyo yosaka na dongo dongo. Aye, finika osentir nabendi mwa nzete ya fufu. Bosala sikoyo deya basani, kupi basani ya fufu déjà. Bongisa basani ya bari. Donc tozokoba kaka se kokoba, tokokoba te nini mo eza likolo ya frigo wana, ta likolo ya frigo. Tokoba se kokoba. Basintia mbasi, eh? Sintia mbasi, tala motu no biloko aolamba. Toke na Londres, namoni baclément dangi, bangadiadi ya ngadios, moto mopretre, camarade ya Adrisha, moto maître Bebazibeba. Disha moto. Bebazibeba, ba Mavala, Mavala transfert, Mavala transfert na Londres. Donc tala elubu ya maviokele, donc mystique. Daniela Mokoko, mokoko ya badanela, la patrona, hein, Daniela Mokoko ya bamokoko, la patrona. Moni elubu, donc ndenge eza boye mpe na ndako olambela papa kaka boye. Donc zwaka cours oyo eza cours, oyo eza cours ya maviokele. Maviokele aopesa cours, apesa kale. Naopesa cours na devoir. Na devoir iwa, devoir soki opesi banani? Devoir napesi banani? Neti moko alambaka boye, asombini kaka makayabu na safu na kwanga, oyo alambi bio. Wana nani? Na otanga kombo te po ekoma polémique. Oh. Mais oui. Nancy Cardozo na Luanda, de la part à Jean Thibaut Chibwabwa. Ok. Ba Ok. Kolambela papa to Sopa mai. ya biloko ya boye. Donc elingi comme habitude. Naokoka te, naomona kaka natinda. Eh, après so Kupi, otindi sopa mai. manke ngai. Pase basango ye nango. Donc so otindi nga mpe kotinda yango manke ngai. Donc namesana kaka na manquement na wana. Ok, étape ya mbisi. Donc mbisi e, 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 moto eh. Coupe je ah, ok tika. Yela mai na, na nini wana oyo etapa mbisi mongusu mwa poso ne ezalaka mwa misiki eh. Yango nalongoli poso bokomprendre mai eza moto trop e, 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 e. Kasi ozika. Eh, oyebi nini eloko na ndo ozela nata soki okoechoue to mpo okoechoue te. Te mongusu mwa poso na ye ezalaka mwa mystique. Sopa coupe sopa. Sopa azozika yaya, ndeko na azozika, frère azozika yaya. Te ekoki nango matokolo mpe baliaka yango te. Oyo matokolo, oyo matokolo te. Donc banda ozela okanisi na otya poso poso mongusu. Nga mpena soki nalingaki natangelaka ntiki oyo mbe nasala na bahotel ya minene, ocomprendre? Naleki baya basi ebele na kolamba nde omona nga. En plus na bahotel nyonso so oke bamaître d'hôtel ezalaka baya mibali, nano ezala mwa mwasi te. Ah, chance oyebi. Carla la métisse, métisse blanche neige. De la part Jean Thibaut Thibaut Bondi Makambu. Donc massa na ngai, massa na ngai mon ami d'enfance. Hippolyte Kitoko na kati ya Australie na mwasi na ye Laetitia Kitoko soki amoni boye aosepela. Fufu kuna nga na okende namoni na Yves Mo Colonel. Yves Mo Colonel toujours Australie. Ntango amona boye aosepela nango fort. Celino Batinga, Batinga Celino na États-Unis. Celino Batinga, Batinga Celino mutu na olamba Mavero na États-Unis, eh, Mavero na États-Unis mutu na olamba. Appel. Hein? Priscilla, Priscilla Noëlla. Appel. Petite sœur. Te nakoyamba na boso to ana émission nakoyamba te. Otala elubu Priscilla Noëlla, Noëlla ya ba Priscilla. Allo seki. Toza chaud chaud hein. Ouais, naza chaud chaud mpona obima. Obi? Obi nini? Opesaki combien wenze? $20. Eh, biloko sikoyo nasombi nasali mama na mafia. Eh, sakala na nga na mafia. Oh. Ekoki $20 te. Oh. Baplon tout na paye ya $10. $10 natie na poche. Ezongisela biso yango. Obi? Ezongisela biso yango. Eh. Yo deja omona na coffre fort poche na ngai ezala lokola coffre fort eh. Po efungwama efo epema po beta kode nde cumbo na ngai esone eh. Koyamba ete tika ye, tika ye, tika ye pecha nasala makambo atai na ye te. Wasiko alinga aloba nini? E mwasa so bozali na tournage okaka nakendaki pa présidente yokanga yo okosa soki ayoka mais ser Fani ya komprenaki nakangaki lokuta yebale mpo okosa te. Sikoyo oyo aliaka pilipili te, tant pis pour toi. Pour toi na nga. Oh. Nga alia pilipili makasi. Ah, yo nyonso oliaka makasi, fufu makasi. Na nani ana kombole ku nani nasaleli bokoko. Eh. Nasaleli bokoko. Oh. Lwili nyata pena mafuta mbila. Je vais te couper. Je vais te couper les doigts. Les doigts, ça. Okanisa na otya nyonso eh? Kanisa na otya nyonso. Naotala na kaka. Ekoki, ekoki, tika na boye. Keba. Tala. À part ça, Alobi na kota ete na komelo ya soir bebe na komelo ya soir na WhatsApp. Bobandi. Alobi nono. Mon Insta. Mon Insta. Okompa moka deja ndenge ekomi boye kala te eyeki awa ebeli ouais tozobalola yango nyonso na sani mpo na zei soki tobandi otoka na lutu esila kobaluka na sani lelo te. Sikoyo azei na biso bato koliongo ti bilamba nyonso ekobeba. Kutu yo ozoregrete biloko ya zei, tuna bato ya mandefu makambo esalaka bango. Mpe bato ya mandefu monike natiki eloko te na nzungu boyo alobo zana nga moko nango nabanda te. Obanda nani apekisi yo? Nga nde nazobongisela, apekisi yo eza te. Zela. Cameraman motema ebebi. Tokobenga mpe bavoisin balia. Mpo nini te? Parfois bolia na bino basolo te, hein? Boya otya te. Za na panza mbisi esangana, za na panza mbisi esangana, eh? Congélateur na frigo. Yo bokolia, bamelaka ngo jus to bamela mai? Nakoka mai te. Oyo ye ndako ya bato oyebi ndeni kini. Même bato na yo soko ozwa sani. Tyelanga na bolingaka te, bofingisaka Kongo biloko ya mike mike. Oye ndako ya bato, otie lokoso liboso. Eh, Bon appétit, hein. Merci. Eh papa, pardon, bimisela mpe fufu, pardon. Moto wana na okoka te. Eh, tianga zona oyo eza asani, pardon. Oyo eza moto, oyo eza asani. Oyo te. Milieno oyo, oyo eza asani. Bebe zwa fufu oyo eza kuna. Eh, oyo ya okufa. Ozopona nde mbisi. Obanga. Opona nde mbisi. Oma pa moseka. Pa moseka pesa na biloko nini? Mavyozi pa moseka. Pa moseka. Oyebi baterme mo boloba. Ba José de Londres. Angela. Yo je bulobo bon burumena na ne fe no te kono. Burumena. Ya ya lempa. Parlement nyonso boloba. Ata te kwa. Eh. Nga la je. Oh bitumba ti. Yango te lo te kote. Sinon non ka te ko. Kolobo frère. Mais non ko rate. Eh monsieur pardon. Okosola mina bato baolia. Okangi boye nakoka te. Yo na bafeti babandolandelo maloba otoka biloko opona no nde misuni nde maboko no ezalaki yongolo ezotangisa dongo dongo me misuni nde yo ozozwa. Nini kolia yango yo nde oyeba te fo balula boye osali fufu mwa libulu. Obalongo nde nini? Ozotie libulu. Libulu manzengene. Ozwi fufu osali libulu manzengene na kati. Okangi fufu boye. Ododi yango boye na kati. Mwa libulu ovueti babenga yango kovueta. Ovueti omoni afai na libulu wana. Omoni ke zei nyonso atikali. Merci, merci beaucoup la bande kola so balandaka Eco RDC, merci tout le monde bongo. Biloko nazolia yango na pasi moko ngai misa kwa kwa kwa. Mais ezokita kaka na mwa zei wana nde ezokitisa. Mais faut ba pe balambi en kitoko. Te wana eza vino, eza yanga te papa. Sikoyo tolie tokomokoma mwa moke na suka. Na bafali na bakusa na basoleil basepeli. Donc bafali na bakusa na basoleil. Un mystique bloco. Voilà. Je m'excuse, papa nanga. T'as la caméra vraiment. Bon biloko coupure. Ouais ouais ouais. Coupure générale, coupure colonel. Biloko vraiment pas moi c'est comme joker la lambi en danger donc. Coupure aux assure. Oh. Nga coupure. Ozolo bakati ko loba pona vie na yo. Nga kosaka te papa me veut que la lambi biloko danger. Atako na komona boye. Bo comprendre ka kiza kitoko. Bo ata kitoko te photo ntima ka kitoko. Eh yo banga vie na. Te no banga te no ba vérité mo po wasi. Te na si te. Po ezozanga mo te ke bilo eza no ebele. Na ozanga nde nini kolia yango. Ya danger. Sur 10 opesi combien? Bon, tu pèses ça 10 sur 10 te, mais sur 10 na opesa da 9. 9 sur 10. 9 ko pilipili eleki makasi. Et pilipili pe yango nde esalaka bien. 9 sur 10. Eh Nzambe, oyo bitumba. Déjà no se botoliaka. Ye mo aoboya yango mais aoliaka. Oyo naokufa. Voilà, sur 10 opesi ye 9, ba dédicace na yo. Ouais, mingi napesi kaka bambote ebele na bana poto. Ingénieur Ige Maemba napesi bambote ebele, ye azalaka na Congo awa napesi bambote ebele. Ya boda lokudika. Sikra moto yambi moto moomela sikra. Esopi yo. Ya boda. Ya moninga te ya invité. Ya boda lokudika napesi bambote place ozali. Azer Kangala napesi bambote ebele, ye Tish Nzita mwana poto ayaka yaka azonga azongaka. Shagi Zapatero napesi bambote ebele, ya Gilele Sambo papa na Giveline bambote ya ebele, Azer Kangala voda napesi bambote ebele, Trésor Lwalwa Jogo Trésor Lwalwa mingi mingi mpanzi na ye Efomi Christian Efomi Christian Efomi mingi mingi pembeni ya Jogo Trésor Lwalwa batela ye mingi, mama Bosuka mama abota Trésor Lwalwa napesi bambote ebele, Mina Misenga napesi bambote ebele yango wana. Merci beaucoup, merci. Toye bongo côté ya ye moko tata pema mais pema quand même banda. Ouais. Pema pena comme tel te parce que déjà na lambaka. Donc bato ebele bayebi bapichulingo, le père de la charité, ba son excellence Ako Mangala de Dirblin, ya mama Chantal Mangala, bamama Pascaline mwasi makasi na kati ya Irlande, Jingle Sumbiri Tekiri na Bakasa Lwambo, monstre ya cop, monstre ya coopération, moto akamwisi lion mobimba. Mais par rapport ya Na Gi Makolo. Salela biso résumé ya biloko olambi. Biloko nalambi, donc ezalaki, nasombaki dongodongo, mbisi ya kokauka ya mongusu, nasali yango mélange nyonso, nasangisaki yango mbala moko, yango epesi résultat oyo. Donc makambo nyonso baaprendaka yango chez biso, balakisa ye ngai. C'est pour cela lelo nazalaki formé makambo ya kolamba yango. Lelo bolie na asir malgré ozokumisa te, mais na bafali na bakusa na basoleil. Tosepeli. Merci. Ekoti baépices nini na kati? Ekoti kaka pilipili ya mbuma, litungulu oyo tobenga oignon, oyebi oignon, cube, ndembi, tomate ya mbuma po alinzanza mpena décadence na makambo. Tomate ya mbuma, ai gunde na tie te, po gunde eza loboko ya moto. Mafuta mbila. Mafuta mbila nasali trop bokoko. Lembi. Mafuta oyo tokola nango, huile kala ezalaka. Soki oyoki huile, il faut que oluka ngo mpe pa bamama mikate na bato oyo batekaka gâteau mpo engalisa gâteau likolo. Ezala ya grand frère. Na pilipili ya mbuma. Ekoti nango mpe na baépices ebeleki. D'accord, merci beaucoup. Badédicace na o numéro ya contact na. Wana napesi mbote na King Makiadi, un Canadien de plus au Congo. Napesi mbote na Pichulingo, père de la charité, Selino Batinga, eh, Selino Batinga, bambote ya trop. Mama Perpeti Olemi, mwasi ya Shue Mizola, ye azalaka na Lwanda. Napesi mbote ebele na couple Sumangenuni ya papa Kosola na mama Lecresse, na mopanzi mopanzi Valdez Matasi, Valdez Matasi. Napesi mbote na Diezola, Diezola London, mon ami personnel Diezola London. Napesi mbote na Bakolie eyaka. Eyaka pamba pamba. Na petite sœur propre Bardine Salazo na mobali na ye Carlito Mboyo, mon beau frère, mbote ebele esika bozali. Napesi mbote na Cynthia Mbasi, ye donc aza na nini na ye, baproduit ya bamaquillage ya basi, Diva Cosmétique. Napesi mbote epai ya Hans Mayabu, mobali ya Joceline Noka na GG King na Kingsley, babebe na ye. Napesi mbote pa Jano Binandu, Jano Binandu, mwana kolo asie kuya. Napesi mbote epai ya Dodo Dorai, ya Dodo Dorai, ye aza na Grèce awa. Napesi ye bambote ebele. Adasa Océa, garçon élégant, poto na poto, napesi ye bambote ya trop. E tous bwens, tous bwens ya tous bwens yaye, napesi yo bambote ya trop. Delphine Kimbembi. Delphine Kimbembi, Kimbembi ya Badelphine. Delphine Kimbembi, Kimbembi ya Badelphine na Autriche, na Eli Openda. Tanda basaki nyonso wana topona. Donc soki basaki eya, topona. Oh, mais obligé. Ye nabwakaka lokola hymne national, alingaka ifo naganga kani Mbuyamba, mobali ya Mamari Mbuyamba, mobali ya Mamari Mbuyamba, kani Mbuyamba, mobali ya Mamari Mbuyamba. Napesi mbote na masa na nga, Succès Moseseme, Succès Moseseme, mon ami, mon ami, napesi yo bambote ebele. Numéro ya contact? Numéro ya contact ezali plus 243 89 58 72 678, plus 243 89 58. 72 678. Donc wana numéro na nga WhatsApp yango wana. D'accord. Donc ok. Merci beaucoup, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Soki ngai sur 10 nakopesa koko Oh, mais nabwaki papa, boss te. Papa to koko Napesi Jean Thibaut. Jean Thibaut Chibwabwa. Eh boss, ba mbote ebele. Mpe merci ndenge bosolicitaki ngai nasala na bino émission, merci. D'accord. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Merci na Yemoko, papa, Koko, Maviokele. Bah, merci ebele. Tozaki na uta tango tango toyaki na ndenge alambi biloko na ye sur 10, ngai napesi ye 9 et demi. Donc 9 et demi, ça veut dire déjà 10 sur 10 na repas na ye, parce que alambi yango bien. Tokutani bongo mbala nsima na mikolo mizali koya. Soki eza na elubu ya bastar Doma. te, eza na elubu ya bikolo. Soki eza na elubu ya bikolo te, eza na Si on parlait de toi. Soki eza na Si on parlait Hein? de toi te, ezala na Au ba émission, caméra, ba ya rubrique kozwa. ya ebele na ya ndenge na ndenge. Merci à toi Verdi derrière la caméra. Merci à Nora Kalonji. Joyeux, joyeux anniversaire à Nora Kalonji. Ba Botama yele elamu bila. mokolo na lelo. Tokutani bongo mikolo mikali mizali koya na édition mosusu. Merci, bisous, bye. Merci à toi Verdi Ma. Kiyoka.